Mbote lisusu chers compatriotes bandeko nyonso ba congolais nyonso ba olandanga bisika bozwami mbote na bino ndeko na bino leki na bino yaya na bino Didier Kiku lelo toye kolobela nini awa toyebisaka bino ke congolais nyonso tu oazo tombwama oazo makanisa malamu pona ba congolais biso na tokongwa bito ko soutenir ye tokolakisa bino makanisa yango congolais azu yango wapi ndeni va faire fonctionner ma canissona pour que les Congolais va se retrouver. Ndé tolobela lelo. Mais na ndenge mboko na biso so kendele. Bon mona ki ba image à lobby a payer du peuple, ndenge to kitaki kuna jour ya ba député national ba ko tika pétition na bango pour être bureau ya assemblée nationale et kende ba ko sala musala malamu te ba ko sala musala yenge bene na mibe côté yenge bene na mibe ko likozité. Avec dans le portail constitution, Janine Mabouna ont respecté, même par règlement de l'intérieur, il y a l'Assemblée nationale. Des députés, Béli, bateau et représentant de l'Assemblée nationale, des gens qui sont dans le Bunga, si tu as télé, tu as sauvé la nation, tu as sauvé Mboka Congo, des gens qui ont lobby, l'Assemblée nationale. Malheureusement, l'Assemblée nationale, le bureau, surtout, il y a l'administration qui est fermée. Qui a fermé le bureau, il y a l'administration de l'Assemblée nationale. Qui a donné les instructions? Dans les personnes qui feront la Rokanga. Ma question, comme tout na demisa des awana. Dans la personne qui n'ingi ça. Dans les personnes qui feront la Kanga bureau. Hein? Information en wana, dossier de en wana, exactement muta caractère, dans la personne qui, dans la personne qui dans la singa. Parce qu'il y a correct, dans la personne qui fait instruction, nana kangaki. C'est ça. Mais les autres reçoivent ma solo. Dans la personne qui soutenir ma congolais. Tu reçois ma solo docteur Kabé temple de roi Salomon. Bon l'embaté parce que maladie ils apprennent à montagnos même yo rota la ngai s'il faut dire que la zombe lango so yo raté lango le pour belé lango so on a raté le lo on a raté ce qui est un discal le lo lobby yo belé lango yango tozo ya awa te faire vivre bino te faire comprendre bino nini o docteur Kabé azo linga kolobana bino mais après on a bon on a image il y a 18 ans il y a Reine il y a Kabila il y a Joseph Kabila FCC bah tu as fait CC na mon candidat bango na considérer ba image il y a 18 ans bon mona kingabwa bon mona est du pays condition o ba na biso bazo tanga classe bon comprendre qu'est-ce qui se passe dans la biso Congo tambe de wasala mbote tambe mbote ndeko na ngai ndeko na bino ya Londres ye wana be mbote tambe libre allô oui allô bonjour bonjour ndeko boni santé santé ça bien sikoyo oui nabi to ndo solo oza en direct wapi nazali na Londres na pani na West Green Road na North London. Ok ndeko yo tumisa makina maladi nini? Omoni ta avant que kinda ina problème ya basuba. Soki na lali na la mukaka 7 à 8 fois. Pour na kina toilette. Alors dans la kina kin, il a fallu na luka pour na mega ko sa examen awa ya prostate tout c'est mega na négative. Comme on a comme la kin, comme on a contact il y a docteur Kabé, la seconde partie il est jeune tambour pour la dali na groupe na y a WhatsApp. Alors comme on a comme la kin na benga qui est na kuta na kina yé, après ça va qui na mela. En tout cas jusqu'à présent depuis la zone yawa, en tout cas na lo suba ba 2 fois 3 fois na butuka. Na ici 7 fois 8 fois en tout cas kiti. Ah, au salaire pendant combien de moula boni malade wan? Bon, ça fait quand même un bon moment, hein. Ça fait un bon moment, en tout cas, tout est fait dans la taba. À taba, oui, par une année, hein. On a ressenti vraiment qu'en tout cas, chaque façon dans l'homme qui a la lit, et il faut pour plusieurs fois. Et comme on dérangeait même horaire, ça dans la tombe, vous voyez. Donc, vraiment, en tout cas, depuis dans nos acquis, ça fait. Na Kinshasa na tokuta avec je crois à partir des têtes ou après ce qu'il va Kisango et puis en tout cas dans million 2 semaines si quoi ya va qui na domena en tout cas ça va et ça maladie ni juste et ça maladie ni bon et daki en fait maladie pendant pour la Kinshasa qui test ya nini ya prostate hein bon batalaki ba moniki na za na négatif na bien. Mais nous avons connu toujours na butu ko lamuka chaque fois 7 fois 8 fois na butu pour na suba et continuer à alors quand on a vu na solo na docteur Kabla puisque va ici en tout cas
depuis la zone yawa donc dans le la kaba qui sango mais en tout cas ekiti hein dans le langage c'est à 8 fois té comme par exemple 3 fois des fois 2 fois en tout cas na moninga moko na comme la moi qui mena sens voilà. OK, message nous avons repéré ça. Oui, message nous avons repéré ça congolais surtout. Oyo ba ça na ba doute. Il y a pas docteur Kabé. Oyo pe azala ba complication qui il y a digestion, il y a une zone de nengo yo qui nango. Oyo ba douta ka ko ya pas docteur Kabé. Nazo pesa lisolo mo soya limisanga tangu na komela Kinshasa na yeba kitia atunga na manda komela kisa malaria chaque jour na 11h mais au sana soke na tangu na komela kisi ya docteur Kabé bon il se pourrait que na zanga moi idée que ba musuko sangisa ba kisi wana isala inga ba infection mais il qui a moté na ko comprendre si ko tangu na zona Londres qui va boire que inga ba maladie ya mapena nzoto hein ceux qui mutu ata intéressé pour pesa numéro na ngana ko pesa numéro na ngasi koyo na kutindela yeba photo o ya ngai do ba bokele ngala dimo lo kwa mbasu na koma makomi ba le kwa éléphant alors ba lo ba poso koma ko lo ngana nzoto tout ça lo mwana ngala so ta na zongi ata mona ba la kisi ya docteur Kabé do ça ici la maladie wana nyonso de makole ekiti makole kiti ngai dans 2-3 jours ma curiosité qui ils sont normal les animbasu les animbasu beni bon na ibi ma na ya mbasa mo mais pas tenir surtout au ba ibi mbasu ba mona ki ba symptômes ya mbasu na tout na ngai mais ngamo personnellement na zo fois na moti pour na ibi ya moti mais bato ba na ibi na nga ba bi la ki passe et puis docteur peut jouer dans le solo na depuis la zone yawa il me semble qu'il y a une qui va pas qu'elle a comme appel mais n'a pas na mondiango va pas tout dire surtout en tout cas on va dans courage na ba mondiango va confirmer qu'il a qui mbasu mais ngamo dans la carte na la qui maladie mais ba en tout cas qui si docteur a pensé ngai ba ko nyo so pita ikiti ils sont normal ce qui nous a dit TB na ko pesa numéro téléphone na ngai a ko yo trouver ngai na ko la ba photo na ndenge la commission hein OK Tobenga yo wa tobenga na sous émission merci donc on aura moi intervention ba ba Congo o meka ko differ ba peuple ko ba comprendre que ba qui ça doit être que ça la venir à solo et le kuta ba pe ngana eba ki docteur Kabé et biga à partir de groupe il y a pesa moninga sur il y a deuxième temps ya alors dans la kena ikinda vraiment la kena o ya kuta la pena ye na ka ko so ni to tina o ba ka ko ye ngana ko la ko le so ni était na mo ko ba so ni na Kinshasa voilà dans mon kuma ki vraiment so ko tira téléphone na bino na ko tira bino ba photo mo na tinga kuma ki mais en tout cas na ko ta commentaire mingi OK merci OK merci na komi kutila ye kosala la publicité sikoyo donc mo sele ko yamona se ya papa pour na moni ba expérience na mona nzoto na ngana osala le publicité mais publicité la ngai nous allons faire le thé on peut ça des frais 10% pour la publicité OK merci na yepse ndingwana merci pour na moni ya ngam ko na nzoto na ngai ça dit comme histoire té ouais mutu mo wa bela té ngai moko OK merci merci bandeko balandi atokome boto landa bongo ndeko na biso parti à Londres a pesi témoignage ale binga na ba docteur Kabé na yo ka na sango la landaka na tokomo wa ndenge bolobaka boyeli biso docteur Kabé bolanda mais na ye na yaki na malade mususu e bakisa melingai mais nyoso na mbaso na maladie ya kosuba kapuma pa ma nyoso to esa nini esili na moni donc ngamu na komi témoin donc na témoignage vivant ya docteur Kabé Temple du roi Salomon sango ya ndeko tango landi yango seli ndenge ni zo opération marton de secours zo marton zo su marton ozwi mbeba yango nde na yebisaka bandeko ya ngai mokili eza ya nzambe omoni na mokili oyo soki ndeko asali madame eloko ya madame ndima yango kombo na ngai Hervé nayaki epai ya docteur Kabé kuna baki masolo na mingi na TV na tungisami mingi na maladie ya epilepsie maladie ya ndeke maladie ya ndeke bando salo ndenge par jour au moins na buloki na fituki mbala moko bulo elo mo boye betinga ya mutu na koyi mbala moko
bandi maramo koningana fulufulu na munoko. Combien de fois par jour bando ça mela? Par jour bando sala ngai 2 fois. 2 fois. Siko ça ina bambula boni. Erumeli. C'est quoi ça bambula ou bien ba moi? Bané. Ah ndeko. Maladi wana sikoyo tangu yo ye awa epa docteur Kabe. Nini sale melio? Kokoma na ngai nataki makolo na ngai awa epa ya docteur Kabe. Nzambe ya docteur Kabe. Nakati ba ke guérir koti at na ngai. Nakati ba lobi ko koti kati na ngai. Apesa kio nini awa? Apesi ngai kifi na ye. Ya komela na ya kotongola. Komela na meli kifi wana. Ndenge nazalaki na maladie wana ndo santi njoto kilo misu vertige tango nyoto metongo na meli kifi wana njoto toujours pepele timia siko toujours clair banda omeli yango komo ko esiko mbala boni na journée eloko papa loba vérité de konanga ba otala yo banda ko ya 2 fois na journée banda yo mela kisi wana ko ya kasiko mbala boni ndeko esiko ozu traitement mikolo boni siko 3 mois yango banda vi traitement Nzambe la ngai témoin kwa pesa la marate asalaka kisi na ye na bonzambe na ye yango nga na vie guérison ba oyo basalaka rapport la bango wana et pas docteur Kabe jamais possible de faire au salema et pas docteur Kabe na vie guérison ya libela vie na ngai mobile komo na ngai ndeli nayaki awa nazalaki na masi na libele ya gauche nde eloko ememaki ngai awa siko neli ntango okomi awa na masi ozalaki na ona kati ya libele okomi awa epa docteur Kabe nini esalemi yo basali yo nini apesi ngai kisi au bout de 4 semaines déjà namoni masi wana edisparaître. Ah makambo ozoloba eza solo ya solo masse pendant la carte libelle disparaître. Disparaître na lundi traitement là pendant 4 semaines. Et pendant salon ndenge nini masse wana na carte libelle. Douleur makasi. Pendant salon ba douleur. Sikoyo na par rapport à ndenge zalaki liboso na ndenge disparaître ozo ka ndenge nini na carte. Changement continu. Siko message ni ozo pesa na bana basi oyo nyonso monde mobimba bazali kolanda yo na minute oyo baza tourmenté par maladie ya cancer de sein. Message ni ozo pesa bango. Basa loko ngai baya na kati ya centre pa docteur Kabe balanda traitement ya bango pe ba koma malade. Kombo na poste Jean-Claude ah toza na Kabamba na centre docteur Kabe. Oui papa oye ko sala nini awa et pas docteur Kabe. Awa na yaki vraiment na zaki na problème ya calcul rénal. Calcul rénal wana pasi tina na vikisi awa en tout cas une semaine ya pamba na moni mabanga ebimi. En tout cas vraiment impeccable. Papa yebisa biso nanu ozalaki ndenge nini obanda koyoka ndenge nini maladi wana esalaka ndenge nini. Oui koyoka libomo pasi et puis pona ko kene na toilette c'est impossible. Siko tango ozwi kisi ndenge olobi papa kana une semaine nini esalemeli yo par rapport à ndenge ozalaki liboso. Quand on a vu kisi na moni que vraiment santé ezongi normal. Sikoyo pona yo okoki koloba kopesa message nini na bato oyo to bazolanda yo oyo pe baza na même kana yo calcul rénal oyo pona makambo calcul rénal baya na santé Kabe makambo ozoloba ekozala pe bapesi yo mbongo mpo balobaka docteur Kabe apesaka bamalade na ye mbongo mpo baloba makambo oyo eza ya solo to bapesi yo mbongo mpo oloba kaka en tout cas eza ya solo mpo docteur nga na yebi te nazwaki information awa ntango alandi message na télévision na ye awa nazwi traitement na ngai. En tout cas, nazwi mbongo ya moto te. Naenda mwana. Tango na kumi na mwana awa. Docteur Kabe afungoli libela mwana boye. Alobi mama. Elongo na Nzambe. Na ngolongola ngolokola lianzi. Nakena mwana boye. Balobi o cancer. Balobi o tumeur. Balobi boye. Baloba kebele o mbasi. Tango na ye awa mama. Ba papa. Bilenge basi mibali koyoka somo te koyoka soni te bimisa maladi na yo kopika bondele longo na Nzambe kopika mela kisi normalement okopika koyoka solo wana te koyoka bololo wana te mela kaka ndenge azoyebisa yo mela okozwa lobiko lelo mwana nanga azwi lobiko nazali te en tout cas docteur Kabe batika yo
nazo souffrir nini yo prostate. Osali nango mikolo ko Na sai nango mo ba 7 ans. 7 ans. Siko yebisa biso tango komi awe pa docteur Kabe. Na maladie na passe aux aki na ona kosuba tango melikisi. Ba peso kisi to ba saini. Bon na bandaki lobby ba pesa nga kisi. Bon na moni ndenge na melaki lobby na zui traitement na moni déjà changement pour na kosuba déjà évolution bandi kitoko. Makambo zoloba eza ya solo to eza lokuta. Eza ya solo. Est-ce que pesi yo mbongo te po pesa mbongo na mbongo nini nga na traitement kuti na pa pesa mbongo police. Po ekozala pe ba pesi yo mbongo po pesa ka message wana batu bandima ke docteur Kaba asala bango nani naye. Te ba pesi mbongo te. Ya solo. Ya solo. Ça na problème ya misu bano déranger ça fait longtemps. On a l'équipe même dans le cabinet miné dans la ville. Moi, on a combo exact. La dernière cabinet dans les cas qui va diagnostiquer donc parce que on a mis sur ça flou. Donc on a pu autant bien et puis autant la télé. Lumière et soleil, tout déranger ma casse. C'est comme ça que na ya kia. Na ba centre on a kinda qui ya mindele va comme lenga 2 lunettes. 2 lunettes. Donc fallait la vivre na yango. De temps en temps, on les cas pour avoir contrôle. Alors, on a qui va mener vivre parce qu'on a un jeune. 2 lunettes, c'est trop. On a la télévision, on a qui publicité. C'est comme ça qu'il y a qui sur place qu'on a pour se renseigner. On a pour se renseigner par rapport à renseignement à Pessa Kinari, on a qui convaincu dans le traitement. Le haut là, ça fait exactement 1 semaine et 2 jours que la bandit traitement pour la forme à mise. Mais nous avons rassuré que les aventures, changement ils ont cassé, lumière. Nous avons retrouvé vision dans la qui avant. De par notre nature, nous avons un complexe. Nous avons déjà retraité au traditionnel, praticien, il y a aventurier. Nous avons au début des réticents. Mais la décision qui n'a pas peine à mettre. La monnaie résultat, on est bien témoin parce que nous avons parmi les bateaux, on a traduit praticiens, des aventuriers. Donc, mais na médecine moderne, parce que c'est propre, on a pareil, ok, il va t'allier, il va commettre, tu te dis, il y a des meilleurs. Or, on trouve solution, comme il condamné, le traitement va tuer. Mais awa, na lobby bien pe na bandeli, ba foutinga mbongo te, les a de volonté. On ça la témoignage on a volonté parce que na vu que ba tebe ba dans la situation où. Là-bas nous dépensons beaucoup d'argent. Beaucoup d'argent, comme condamné, tu as bâti la mission, ou là tu as lunette. Tant âge moi je ne vois pas l'importance de la condamner. S'il y a moyen de trouver solution pour ça, vivre normalement comme tout le monde, il y a moyen. Il y a un moment où il y a un témoignage dans le akoki kolanda pe lokola nga nazosala nayaki mpona makolo pa nalelaka mbala mingi nakende awa te bakatanga banzoloko basala boyeboye te kotema na nga donc pasi koswa na mikuwa donc namoni moyen te naabona nzambe bisika nini nakokende lisusu mpo kimi ezala na kati ya makolo oyo nde nzambe ayoki kolela ale mwana nga amonaka botina poto amonaka makambo elekaka te abengaki ndeko abi kende bisika moko badasi na nini kabamba docteur moko aza ko docteur kabesa so na makolo maladi nyonso bokende mama kuna ayeba nini zosala ko yango mpe toyaki na ye jour tokomi wana ayambaki biso te bakitieli biso date lelo yango toye ayambi nga mpe salinga banzoloka parole nga bakisa tuka badouleur na nango tambola kuna sikoyo mama ndenge obanda oyokela makolo na yo ndenge ozoloba bapasi ezalaki na ndenge nini okoka kotambola ta molai bie kosala so etamboli tape na molai ovanda makolo koswa ndika pipi na nkoka sikoyo ozoyoka ndenge nini na minute oyo na minute oyo papa sali atia liboko bakati na bato antuka badouleur na yoki yango lisusu ndenge ezalaki liboso na ndenge ezalaki na ndenge eza boye nanakotia boye te nanakotombola makolo boye te alanda docteur Kabe depuis 2014 ntango nayaka mpa mama biso nani nazalaki mana babiti nani nalandi ye sikoyo conscience etingaka te azwa numero na ye nabengi ye mpe ayambaki ngai mpe na telefone asengi na ya depuis na ye pas même 1 mois akomaki ya le 18 nabakisi ne eza miracle te kasi alayenga losambo mpona bika apesi yenga bakisi kisi na ye nango lela to ya kosu
eza diminue to ya kokrache eza diminue to ya peme eza diminue mais banana balomela tikisa tuberculose nakomi plus ou moins ya fin ya cure mais kosikoso esilaka te pisa docteur Kabe vraiment esungi ngai moko nasengaki napesa naloba makambo opesa te moi yo moko docteur moto alobi te bafini yo mwa l'air te napesi ngelo na sanza plusieurs fois mpe nakoya bakao nasanti na poi mpe na perdre connaissance taki ye na télévision azali docteur ya médecine traditionnelle azosalisa bamaladi ebele yango wana ngai nayaki mpo nazalaki na problème ya débit ya tension eza kotungisa ngai komata mpona débit ya cardiaque nde bayebisaki ngai na makila eza koleka mbangu eza kotambola mbangu nde bayebisaki ngai na hôpital yango wana ningaki kaka namona docteur Kabe mpona te atraite ngai siko mama na maladi wana ndenge ozotanga yango eza maladi nene maladi ya problème ya tension et puis na problème ya cardiaque obanda koyoka ndenge nini na nzoto ebanda kosala ndenge nini en tout cas nzoto na ngai ezalaki malamu te naza kosentir bien te donc naza kopela mais banda nakomi na centre ya docteur Kabe apesi nga bakisi na mbeli sikoyo nazosentir nzoto na ngai ekomi malamu tension eza komatamata tension ekomi malamu 12 vraiment na sentir nzoto nga naza militaire nakoki kokopere na baguérisseur te nakoki kokopere na baoyo baza komibenga soi-disant bayebi bakisi ya bokoko mpo ya beaucoup des escrocs na province ya Kinshasa soki nandimi koloba témoignage naza sila parti ya bana na ngai mwana na ngai bazosufri na asthme natambo na bohôpital ebele place aye kobikela nde awa omoni nde natali naobi non nakopesa papa o nini donc il faut na témoigner nayebi ye te nakopere na ye te peuple kinois peuple congolais koza district place balakisi no nzela ya malamu bino bomonaka te soki bakei kolakisa yo ke sala boye kende kolala na cimetière ngai balalisi bana na ngai na cimetière kobeta mbunda to eloko moko te ezali kisi bapesi bana ya bokoko banzete ya zamba bana bameli babiki epa docteur Kabe nayebi likambo ya maladi nazalaki na maladi ya cancer ya libele etungisaki ngai makasi nalandaki ye na televizio yango nga mpenza ntango na ye awa eloko ya liboso nasepelaki puiske soki okomi epa docteur Kabe ya liboso atiaka nano nzambe liboso ntango nakotaka yebisaki mama nzambe akobikisa yo nga mpe natie kondima na nzambe ye mpe azalaka na kondima na mosali na asalaka atiaka mpe nzambe liboso nalandi procédure oyo apesaki ngai nameli bakisi ndenge asengaki yango sikoyo nzambe asali nga ngolo nazwi changement awa tozali na hôpital ya docteur Kabe awa toye kosala nini awa mama awa naye mpo nazalaki maladi naye mpo na maladi oyo eza kotungisa ngai ozalaki na maladi nini mama nazali na maladi ya cancer ya mabele sikoyo maladi ya cancer ya mabele mama ntango okomi awa nini omoni namoni changement mpo na ngai namoni changement ozwi kisi na mikolo boni mpo oloba bongo nazwi kisi 3 séances namoni changement wana nakomisi nzambe ya docteur Kabe obanda koyoka ndenge nini liboso mpo oyo olobaki oyoki changement nabanda koyoka mabele ezovimba mabele ezosalanga pasi ezalaki kovimba ezosala pasi kamwa tofina moko ebimai ngai na libele moko ya liboso wana mabele banda kosala pasi sikoyo ntango omeli kisi oyoki ndenge nini par rapport à ndenge obanda oyoka liboso nayoki changement pasi wana eza kaka eza esulte naye kokumisa nzambe ya docteur Kabe asalaka ngai kombo na ngai Charles Ngoi nazali policier nawa nazali epa docteur Kabe nayaki nazalaki na bokono ya prostate na faiblesse sexuelle bapesi ngai kisi
esungi ngai namoni changement makasi na kati ya maladi nyonso nazwi lobiko. Obanda koyoka nini? Nabandaki kosuba na difficulté masuba ebanda kobima na difficulté na nsima komela kisi wana na masuba ekomi kobima normal. Siko papa, est-ce que makambo ozoloba eza ya solo mpo tomoni yo oza militaire oti oloba oza policier toyebi ke bino bozalaka bato bolingaka makambo oyo ya aliment. Est-ce que makambo ozoloba eza ya solo to eza lokuta mpo maladi outi oloba ezotourmente ezoderange bato ebele na mokili? Nazoloba makambo ya solo mpo ngai moko na kite mpe libota na ngai nyonso bayebaki ke nazotungisa na yango ntango nazwi lobiko nde ntango nalobi ifo natatola yango. eloko eza nini ndeko nani DJ Kuku? Merci Ndeko Elezer, merci député national, merci mwana mobali Zolo, merci caméraman professionnel, et puis DJ Kuku, merci mingi depuis to bande na bino ba zem to sali vraiment plus combien des émissions autour ça na bino. Et là qu'on a zoé yebisa bino ndeko na ngai mokilo eza ya Zambe papa. Nous avons que cause ataba 250 émissions to ça na bino. Nayebisaka bino ke na mokili oyo soki o maîtriser le côté tunande ko na yo soko yebe le côté tuna batunaka kokota na musala ya batute oyebi le côté nga pe na komi fulani etali yo et oyoki yo moko témoignage à partir ya Londres ezate ke awa ndekwa na yakaka ya onde ko ngai to solo na ye nayebisaki azana prostate. Ton traité de prostate comme ko normal. Bayako bamba ndeko na biso wana pele susu maladi ya mbasu. Si aye awa talanzoto eteli. Tala molokolo tala monene. Tala papa e o ezambasu. Nana bezo sali boy. Allez, to sala ba application. Papa, na lobi to sali eloko mo. Ngana biso ngana za tradi praticien. Biso zo pona pratique. Soki mutu aza bien. Papa, akokumisa nzambe oyo ya ye. Bana sana posa mutu akokumisa nzambe. Je suis tous les bateaux, mais moto ya kela zete zanzambe. Pona nina lobaka bongo to chanzambe liboso biso tozasi. Un jour, yakana se ko sebibe me kozala message ya lokuta. Bondi mayango te. C'est le tafre du roi Salomon Zamba Salongolo. Zamba nanguya. Zo opération marteau de secours. Dans ce marteau ndeko tala ndeko bino wana epele susu oyoki ke oya prostate wana et puis maladie amba sesili et puis bande ka biso ya cancer ya ngwana et puis ndeko wana plus pour mettre ya cardiaque nzamba sale grâce nzamba sale ndeko wala grâce pour la cardiaque tout type des hépatites tout type de tuber bando ya autiste ba autiste bozabu sekaneni bota na lobi tango bozolanda message loba keza message ya lukuta mais tokutana ndekote bosa lokola mwana mobali o tomande kuna ngai ba yebisa que Jésus asekwe lokola que Jésus asekwe pona ngana zone du matin pona ndima il faut nazuwa misapi oyo ya ngai na chana cicatrice ya Jésus yokana no Thomas zamba pambo na yo Thomas zamba pambo na yo il faut que vous ayez na tembe mutoko pesa message wana papa avant okende ko lobela mutu mabe ke ne tester nanu kedeke est-ce que makabu docteur gaba loba keza ezaka ya solo be za lokuta oye na yo to sali oya biso pondima ponga na lobaka boye à part liwa eloko nyonso etikali eloko eza na kote. OK, à part liwa eloko à part liwa nde konanga na zo yebisa yo boye maladie incurable en général sauf la mort koyela ngana ebembete yela ngana moto za temple osalaka ndenge nini pona ko bikisa ba maladie nyonso incurable oyo biso ba congolais nanga ipe na linga yeba tani nozwaka ndenge ni posalaka nzalo mtasalaka yo a révéler ka na butu ndenge nosalaka po o meka ko obtenir moi ba guérison na maladie nyonso incurable en général ba maladie ko ba mbasu wana ba prostate maladie mo osenga ba opérer mutu mais yo okobikisa sans opération mbelité mutazo guérison osalaka ndenge ni c'est d'après
roi Salomon Zamba, Salungolo, dans la nécessaire sous une opération marteau de secours. Zoa marteau. Zamba Nanguya. Bande kuya épilepsie, maladie yandeke. Ndeko nazo ko ya 100 ans. Bande ko oyo problème est à hépatite. Hépatite, tout type des hépatites. Tout type de cancer. Bosuki sangai, bukangi sangai maloba. Bukangi sangai mundokota. Aloba kaka bongo papa na za sur na maloba na zo pesa message. Tango na zo pesa condimate tokuta na meka grand maison. Meka, oui sa maison. Meka grand maison ba diabétique. Ah papa. Oboti mwana akubili kule kizengi azolo bate papa tango bozola de message na lobby kondimate vraiment prochaine émission bokomona kelio yeko nezo salam leso bande ko ya cardiaque cirrhose des foies gros cœur bande ko bozambi sikanini tango bozola de message wana na lobby et vraiment quand sakaka est-ce que on est déjà non? Est-ce que vous voyez bien que le virus où il y en a une hépatite de l'équipe H? Au moins dans mon kilo, ce qui est déconné, c'est madame de Maya. Combien de témoignages au bon monde? Nazana posta ya batu ya tembe. Puis sur Real 6. Mais ça va être incurable. Au comme là-bas, qui s'est déconné de côté. Nga nazo bisabi nazo assurer persu. Omoni ndeko na yo avimbi et puis sikrezo mata persus et puis moto chaleur et belé ezo mataye et puis les autres comme ko tumbama puis sori assist ndeko. Eza maladie incurable ndeko na ngai. Bota maman na bino wan. Oto na kisaka bino mission passée. Dans le bien, ozana ndeko na yo azana problème tadi ya psoriasis, joyeux ya kanaye. Sarcoïdose, maladie interne, lokozana goûté, message de partout. Tango koyoka message wana, ezala olobake message ya lukuta, mais tokutana. Ndekwe temple, yamba kwa osala ndenge nini. Na lobby temple za solution ndeko. Tout ça na lobby boy. Na ça ba recherche depuis quand il est ça. Au moins nani c'est nani science. Science ezala ko technologie. Chaque jour ndeko na ngai dit ils ont évolué. Ce que tu as téléphone, tu as téléphone, il y a des gens qui ont Maniki Sigimbol, ils ont des gens qui ont avant de la régie, Amos sur le bac. Tu as le téléphone, ils ont des tu as le longue. D'ailleurs, on a des les andés comme quoi? Les andés comme côté. Baza combien na mo kini woyo? Mutra mutazana ilo ngena ye. Malaje za ndeng mo côté ndeko na ngai za ko lo boye. Solution to sala ke zala ndeng mo côté. Chaque patient a ko se retrouver na ba produit na ye selon maladie azana. To sala ka ba solution. Naza chercheur. De Konagai, dans le bien, chaque jour, dans le bien, n'a pas maladie été calé. N'a pas un jour, mon corps. Au moins, maladie, bateau banque banque. Eh, n'a boy, n'a boy, n'a évité. Tu peux boy. Eh, tu vas maladie, bateau banque. Eh, papa, il faut qu'on gagne donc. Merci, il faut se protéger, ma maison en côté. Et là, qu'on a zoé, bisayo boye. Papa. Ngai na yebeli maladie incurable na sens mususu pour ça maladie spirituelle maladie incurable les années et ça maladie spirituelle muto mena ke kisesi maladie sila katende kuna ngai et ça maladie ya ndenge nini ya ngona lobi boye ozana ndeko na zana liboma soki sangai temple
Temple. Temple. Eza maison. Temple. Grand maison. Temple du roi Salomon. Temple. Temple. Bolimbisi temple. Oyebi Simoni Petelo. Yesu Masi ayebisaka yeboyi. Baza bango mibale na bayekoli. Ngai na kokufa mikolo misatu na kosekwa. Yo Petelo okoma na tabo rowanga na ngai. Petelo ataka tembe. Mais soso ko na mbala misatu. Oyebi ta bakangi Yesu. Baotambola na Jésus-Christ. Babeleli Petelo. Yo pe ozakana bando ko na tata oyo Petelo alwangani. Soso alimba na misi Petelo akomi kolela. Temple. Likambo ya bata maboma. Oyo bazebe ne kisha sawa. Temple. Na belo mbala misatu. Na lingitela kutu na boloko temple. Na ina mona kayo opesa bana Congo, souri ndoko sepesa bana Congo. Ese ko koka makambo loko de bata maboma o. Na lobi papa. Vraiment, ça fait combien de temps Zoa ndekona yo Zoa ya kona yo mona makambo nezoleka. Parce que boyo kaka yango na bomona ngo papa, o isa grand maison. C'est le temple du roi Salomon Zamba. Zamba nangu ya. Na chen Zamba nanga liboso mezo Zamba lebe. Balele le message, yo balele le message. Na lobi boye. Na chen Zamba liboso ngai na zasuma. Maladie incurable en général et le cause na côté. Na lobi na poni et le côté. Na bata maboma. Liboma eza eloko. Où est cette template? Na lobby, où est cette grande maison de Konangai? Au moins, il y a un peu de temps. Au moins, il y a un peu de temps. Eh, ça, ça, Benangai, tu Benangai, Bangote. Là, le Sambela Bangote. Abatumba Muto. Fais one aux autres quand de Konangai, Bangotumba Muto, et you peux Samba pour la faire Muto à tomber. Gaina Lubakabo, Zambe, bon, Zambe Nangai. Nazana posi ya mutu yostu ya mukilaza na madame. Quelle que soit Zandok, yo protégé. Quelle que soit Zananine, Zando protégé. Pour une nalobakabon. Kokende kolobela mutu mabete po ke la mutu tende konangai. C'est le Temple du roi Salomon Zamba, c'est tel net ko l'église catholique. Ba pona ko mutu e sika wan. E o ya Zandok, o ya Zaboy. Okotana bafelina okuta badosto bafelina bato ebele balandi bafelina bana bana ko sala bafelina eza makambo ya kala kende na kotele ko okuta bafelina nyosto bano bazana ka place wana quelque chose ozando ke ozana ni baza place wana osoki basoba lombeka na moto yango nde na zo répondre osoki oyoki réponse nanga na loboye biso to banga ke loko te à part liwa moto ko kufa mukiliza ya nzambe liboma eza malade eza makambo mususu to moyen to yebisa yo boye zate Zamba zambu nene bande konangai na lobi boye maladie incurable en général malgré to bandaki ko s'affronter na ndeko na DJ Quick abanda continue na biso selon ndenge explication ya na liboma na expliquer ye boye eza maladie donc ko kanga mutu na zerete na ke no eko sala matende konanga joyeux obana kenine ezoleka ndeko nangai Soazan de Konayo de Zoye, Yaka de grande maison, dans les fiches, papa. Boté ou on a batandi on doit. Bikam au salamon. Dans le but, c'est Temple du roi Salomon Zamba. Dans la tout c'est un marteau de secours. Droit marteau. Ben on a dit marteau de secours, là kasi ko on a bendeng. Papa Ezabi loko ya sika. Toujours continuer na ko 2060. 2000 combien? 2060. Toujours ka. Toujours dans bien ça bitumba nte konangai na lo bien ba manaji nga toujours kabiso awo est-ce que oyebi bien que makambo etali mboso wana so oyebi que soko za makase o traiter moto ya so oyebi que maladi ne kozongela yo ozana ndeko na yo azana n'importe quelle maladie bande ko ya drépanocytose ou bien anémie SS premier tali ya groupe sanguin bande ko su kisangati Temple message ya sensibilisation ba Congolais qui ba on a sur parce que télévision Lingonga pesa bango message yona bango boso là 4 minutes bon to zo mato compris émission mokola lelo parce que lelo bande ko ba ko landa ngaye bande ko na ngaye o ba linga ngami ko la verser boka matière ya lelo liboma oyeka awa kabamba bokasa en face à ce sort total la diagonale wana luki Temple du roi Salomon zwande ko na yo linga e malamu yaka na yawa akoza mimangu makamba kozwa na monate zoto boyo kango Temple sur la population bade me bade bozai sekane na bade sebita système pondese boza wa sekane bade mbasi bota
na lobby hein na lobby boye maladie na poni et le côté oyebi ke ba détecter que za na maladie solo pakala hernie discale nini oza nango bande ka thyroïde hein oza na goitre tala eloko papa tango bozolanda nalobi oza na goitre boza bisika nini ndeko na ngai tension ezobata pambapamba banduku ya hipo tension ekitaka komela ifo chaque jour kolia nani mongo ndeko e nalobi boye ya suka eza boye tambola suka osukisaka message ya suka ngwa napesi monde mbote za bapamboli bino makasi en tant que grand maison napesi mokili mobimba mbote napesi bandeko na ngai ya makasi tokomi wapi nzamba pamboli pe lisusu bino soki boza te moyen bodenonse message eza te naposi mwana mobali oyo zolozolo mpe mbote nzamba pambola yo dj kwiko nzamba pamboli pe lisusu makasini mobimba tokomi wapi et puis mwana oyo avandi na régie te remercier pe lisusu Manix Kimbolo nzamba azala makasi bandeko na nayebisa bino moyi oza na posi ya mokongo Manix Kimbolo trésor zolozolo yakana bali sibino nani DJ Kiku yakana chabino likolo ya nzete yakana matseyo likolo ya nzete DJ Kiku na matseyo likolo ya nzete ndeko na bino Manix Kimbolo na matseyo likolo ya nzete Amos omonike talante kuna mwana wa mobande oyo Manix Kimbolo nani Amos alors bi docteur Kabe depuis na botama nani ba pesinga merci te merci ndeko na ngai ole ba pesa merci na moi il faut ba pesa merci na moto on a dit ndeko na ngai OK ba pesa merci na moi ba pesa merci na moto na lobi boye ndeko na ngai ya kosuka ya kolobebele ezate ya kana mati sabani mibali na nzete allez bozu wa nzete yango oyo na dana sa ya nzete allez joie marteau. Ok, merci, chers compatriotes de Kobalandi. Il y a tout comme moi. Vous avez un message direct. Il y a temple du roi Salomon, dans ma Congomani, dans ma Congolais, ma compatriote, il y a solo, oh, balingaka, nzoto, na bango, malamu. Parce que nzoto zo tungsamate, ngapene na zaboui, nenga yo zali na ndakubo nenga blem de okoma. Ezate comme nga zo tungsamate, yo zo tungsamanga doit différenter. Il y a un autre la table du roi Salomon, comprendre. Le love ministre biso ali batema boma. Et là, on va se cater. Et ça, dans la bête, on va se terre. Elle est bien fou. On va boire dans bango. On va se faire de hasard près. Vous avez le 2021. Le 2021. Après, c'est des binos. Le 2021. Mais, Bolanda Sikoyo, après 18 ans, FCC. Nenge ba Congolais ba côté na Est. Bolanda ba école, il y a Est. Bomoni, ngala ko lobate, bino mo population mo loba. Bolanda Sikoyo, tout ça, ana comme la limité. Et par exemple, honorable Jekoko Moulumba, Azaeli, député provincial, Botané Azo sur la peuple congolais, 18 ans pour pouvoir accabler dans la Kinshasa. Botané Badozo fait la Nicolas Maï. Dans le bagarre raté. Bozomona, fait cesser 18 ans pour pouvoir. C'est ça. Dans le décor, ticket lobby. Ticket qui met à Colonzambe et ça n'a pas de tableau de Koutani lobby.